Et puis nde na ye boye, nazoprofite kuna na plateau na ye mpona remettre yo chargeur ya jeune talent ya Lisensu. Zela. Na jeune talent moko ya Lisensu, ntango akendaka États-Unis liboso, atiaka makelele fort, alakisa biso na bapasseport na ye mpo tomona visa. Abingane na boye na visa multiple entrée, donc nakokota États-Unis nde tu nalingi, nakokota, naobima. Mais esalaki tomona akende États-Unis ka une fois. Chargeur otikaki kuna na États-Unis, obaki okende ozwa, okokoki ezwa te, yango oyo eyaki deja. Vraiment, vraiment, ah. Vraiment, chargeur, bachargeur ezotekama. Te, oyo ewuti États-Unis, oma States bani, euti kuna. Chargeur abosana na yango. Album wana eza baalbum oyo babiso totia bapoite. Bapremière album wana, ntango aolonga vila no basika ya baalbum oyo totia bapoite, tovanda na palais boye, Lady Maître signale biso: "Ah, non, nabongama deja banini, boko otikanga na studio, noki etala frère na toye boye." Beka moko opesa ye bato badédicace: bwaka moto oyo, bwaka moto oyo, bwaka moto oyo, bu mabende mpe banini, esali ye bien. Babekamba batiela ye baterre, bamaestro batindika ye, maestro avanda boasala ye bavideo, tosala, epesa ye mpifo. Avandaka na Kisensu, jeune talent moko azalaka na Kisensu. Na file. Atia bamakelele fort: album na ngai so ebimi awa, omona dans 2 semaines ndenge esala na mboka. Lelo boye tokoki ba 2 mois, ba 2 mois kutu na ndambo, donc tokoki na ba 3 mois kutu, naloba kaka si je me trompe pas, ba 3 mois daya yango. Sikoyo yango mona bi baza bata deux fois, deux fois achange. Sikoyo langage ekomi yo, bino bomoni ete ke album Formule 7 ya Fally eza na terrain, bino bomoni ete ke actualité ya Stade des Martyrs, affaire ebole eza na terrain. Ah, un artiste akobanda koloba mabongo. Bika baleader ebele bango bato ba deuxième teinture, bato ya deux fois deux fois. Biso mwa babengaka bango bongo, bato ya deux fois deux fois. Bango bacomplexe, so aza na couleur na ye ya ndenge oyo, to aza na couleur moko na Lady Maître, alors c'est complexe. Amotia bacoko, tosala ere moko motu bamosaka na motu banini. Bonjour et bonsoir à tout le monde. Na batu nyonso bazolanda biso partout dans le monde na Koba Plus, hein? Koba Plus, bas fidèle ya Koba Plus et bah bonjour, bonsoir na bino encore. Lelo to sepeli koyambela bino muto yo ezalaki mpe sur demande ya bato quoi. Eza sur demande, basengi, babengi: non, Patrick Beckham, tozoyoka kaka, tozoyoka kaka, mais toyambi ye nanu te, toyambi ye nanu te, parce que ye déjà bientôt tokoyamba ye. Tobengi, atindeli biso envoyé na ye, molobeli na ye oyo aye moko, hein? Donc bino mo boyebi kaka Raf 4. Bonjour. Ouais, bonjour père, et puis bonjour na ba internautes nyonso et surtout na ba bafidèle oyo balandaka ma Koba Plus. Bambote na bino na ngonga to bolandela biso, babonjour, babonsoir na bino. Ya bino Raf 4 yeyo, molobeli ya artiste Patrick Beckham, l'œil du maître. Toye kaka mpo topesa mwa ntwaka, yo oyebi kaka. Donc bocomprendre mpenza. Donc oyo émission na bino bolingaka mingi, vraiment émission bolingaka mingi, tolobela yango lelo. Toye tolobela yango mpo eyokani mpe mwa trop. Lelo tomettre mwa avant fin, hein? Avant fin. E boni baprogramme ba ya Beckham? Ouais, déjà nakoprofite napesa mpe bambote na Patrick Beckham, l'œil du maître, villageois conscient, l'honneur du village, leader sans hydrogino. Nyoyebi kaka baleader ebele bango bato ba deuxième teinture, bato ya deux fois deux fois. Biso mwa babengaka bango bongo, bato ya deux fois deux fois. Bango bacomplexe, so aza na couleur na ye ya ndenge oyo, to aza na couleur moko na Lady Maître. Alors c'est complexé, amotia bachoko, tout ça là, air momo mpe bamusaka na mutu banini, compliqué. Déjà napesi Patrick Bekam, l'œil du maître, bambote, et puis napesi ye ba bon retour au pays, parce que autaki libanda, azalaki na États-Unis pour la deuxième fois, po azalaki déjà kuna, aregagnaki pays, awuti lisusu États-Unis, azongi. Et puis nde na ye boye, nazoprofite kuna plateau na yo mpona remettre yo chargeur ya jeune talent ya Kisensu. Zela nano, zela, zela nano, eh? Makambo oyo eza sérieux, makambo oyo eza sérieux, vraiment eza sérieux. Donc bocomprendre nani, tokende no malembe, naboyi tokende mbangu, mais tokende no malembe. Likambo ya chargeur oyo, nayoka yango elobama trop, elobama trop. Nazo reconnaître soki eza na la personne oyo nga nayoka abosana chargeur na niveau États-Unis, nazo reconnaître ce bina filet. Nayebi te, arrivé ya Patrick Beckham nde ayeli ye chargeur yango, oye nango kotika mpo to remettre ye to ndenge nini? Déjà nauti oloba awa, l'œil du maître auti États-Unis, eza na jeune talent moko ya Kisensu. Ntango akendaka États-Unis liboso, atiaka makelele fort, alakisa biso na bapasseport na ye mpo tomona visa. Abinga nde na boye naa na visa ya multiple entrée, donc nakokota États-Unis nde tu nalingi, naokota, naobima. Mais esalaki ya tomona akenda États-Unis ka une fois, puis visa yango tokaki eza ya bane ebele, tokomprendre te nde nini naozonga États-Unis te. Tokende no malembe. Boni nanu baalbum nanu ya bino ekomi na niveau nini? Mpo toutaki komona dernièrement déjà bobwaki déjà clip moko. Déjà na niveau nini album? Donc nde na ye boye, yo olingi no te napesa charge ya bato. Te, okopesa, oremettre no chargeur, oremettre chargeur, mais information très important mpona koloba beaucoup plus eza nano album. Nayebi ke oye no na chargeur, oui, mais nga mpe no namoni chargeur te, mais oye na chargeur. Nalingi no tolobela nanu album, bainformation nanu ya Patrick Beckham et évolution comment, parce que aye toyebi nanu te ndenge aye selon programme, calendrier na ye, baconcert comment, et album, surtout album, vraiment surtout album et baclip aussi. Ouais, déjà bamélomane to ya la bonne musique bayebi ke biso oza na bastudio, tobanda réaliser le bango album na biso, komona yango Histoire. Kaka nde tobetaka se te, tolobaka chaque fois yango, ekóma lokola slogan na biso, totiaka yango boye: "Histoire arrive." Donc motu to ayebi déjà ya so akutani na l'œil du maître, akobelele kaka "Histoire arrive", ayebi déjà ke l'œil du maître azongiselaka "Histoire arrive". Donc eza album oyo bato banda kozela, l'album du peuple, Histoire arrive. Donc histoire yango mpe yango déjà ekomi penepene. Déjà totiraki chanson moko na kati ya Histoire, tobimisaki yango, komona yango "Ex préféré". Eza chanson oyo eleki na baalbum na succès. So otali album lokola album ya jeune talent ya Kisensu, komona yango "Déconcentration", j'espère komona yango "Déconcentration", soki "Concentration", so "Déconcentration", biloko mwa ndenge wana. Ex préféré eleki yango. Bolimbisaka, naseka moke. Non, omoni ntango toloba les jeunes talents oyo ya Kisensu, non, Kisensu ebimisi baartiste ebele, bandeko na ngai ya Kisensu, vraiment bambote na bino, bino boyebi kaka Kisensu ebimisi baartiste ebele, baartiste ebele. Le seul artiste oyo abetaka tolo na milieu na ye, quartier na ye oyo ye awuta, nga nayebi eza Bina File. Nayebi te, à part Bina File, ndeti nani de jeune talent, ndeti nani oyo ngolobi? Kasi jeune talent ya Kisensu ti avanda. Bina File. Avandaka na Kisensu, jeune talent moko azalaka na Kisensu. Bina File. Atia bamakelele fort: "Album na ngai so ebimi awa, omona dans 2 semaines ndenge esala na mboka." Lelo boye tokoke ba 2 mois, ba 2 mois kutu na ndambu, donc tokoke na ba 3 mois kutu, naloba kaka si je me trompe pas, ba 3 mois deya yango. Sikoyo yango mona bi baza bata deux fois, deux fois achange. Sikoyo langage ekomi yo, bino bomona ete ke album Formule 7 ya Fally eza na terrain, bino bomona ete ke actualité ya Stade des Martyrs ya Ferre Gola eza na terrain. Ah, un artiste akobanda koloba mama bongo ti obotamaki, otap ndaki explique nga lelo na wakoma artiste. Oyeba ete ke ezalaka bawera bazalaka, baJB bazalaka, baFally bazalaka, baFerre bazalaka. Donc yo oyeba ye nango te ti obotama mpenzaki okoma artiste, oko musicien. Yango moni tokoma ozongisa bato na baplace na bango. Ozalaki porte parole, tikala porte parole, yaka opesaka bainformation. Ozalaki écrivain, soki okomaka, salaka balivre na yo, okomaka bamakambo na yo. Oza parolier, komaka banzembo, tekaka banzembo. Mpona yebi ebele lelo wama okosana na nsima miziki, oyemba wanda otekela maestro banzembo na kala. Lelo bakoma bamusicien. Mais ezalaka nango kaka bongo, mpo lelo tokomomona la plupart ya baparolier mingi, bango moko bakomi kosepela ye moko asala œuvre na ye, œuvre oyo ye azosala, nzembo ye azokoma, ye moko abanda kobimisa yango. C'est tout à fait, en plus mpe baoyemba bien. Déjà, tout le monde a une voix. Déjà, voix et permettre yo koyemba, parce que oyebi koyemba, parce que nga pene nanga boye nakobanda koyemba nanga, mais est ce que naza na maîtrise ya mambo wana ya koyemba? Ntango mosusu ngai Nzambe apesi nga quand même voix oyo mpo nalobaka. Nga boulot nanga eza ntango mosusu koyeba koloba. Moi, j'ai l'art de parler. Koma banzembo na yo. So Nzambe apesi yo don oyo akoma, koma banzembo na yo. Oki oteki banzembo na yo, ozwi l'art na yo. Yango moni ekomo compliqué. Bato mosusu lelo ozali no parolier, otengami, okomoluka makambo oyemba. Alo oyo obeti album boye, nzadi zéro nzembo ya succès. Ale suka nango boke bosaleli biso likita moko babengango Union sacrée. Mikolo bavillageois révolté basali Union sacrée. Yango bekama oyembela bango nzembo moko mikolo. Nzembo yango eza ndeni: "Nayebaki na nga bakowumela te, bakopanzana." Oyo boye, oyo boye, baoya nzela moko, mais ntango bakopanzana eza mpena oyo boye, oyo boye. Naosepela nzembo mona bekama oyemba fort. Ngai napesi yango titre "Glissement". Donc baglisse mabe. Nayebaki na nga bakowumela te, bakopanzana. Shekina wana, Shekina bandi obeta sikoyo sente. Mais nalobi, hein, est ce que yo moko nanu to Patrick Beckham aza sûr même na album oyo ye azobimisa awa ekozala na basuccès ya makasi ndenge baalbum ya bina file euti kobeta? Album ya moto otangi wana ezobeta, ebeta mpena na babar. Ovandi bozokamaka album ebeta. Mais ezobeta, ezoyokana na banzela, ezoyokana. Nakotsala arrange, opesanga ata deux titres album wana. Deux titres? Nakotsala arrange, nafongola sac, natsala arrange, opesanga deux titres album wana oyobi ebeta. Nkombo ya nini yango kuta eza nini? Eyoya, ekoya te, ekoya, eza nango, mais ekoya, ekoya. Ekoya. So obengi, otuni awa, opesa batitre eya bongo. So oyo obengi, otuni awa, opesa batitre. Quand même faut bo reconnaître mpe quand même ke bina file première nano album na ye ebeta makasi. Faut d'abord tobanda nanu wana nano na première ti toyaka na deuxième. Mais déjà bapremière album wana eza baalbum oyo babiso totia ye bapoite. Bapremière album wana, ntango aolonga Villa Nova sika ya baalbum oyo totia bapoids, tovanda na palais boye, elai di maître signale biso: "Ah, non, nabongama déjà banini, bokotikanga na studio, naki etala frère nanga." Toye boye, bekama opesa ye bato ya badédicace: bwaka moto oyo, bwaka moto oyo, bwaka moto oyo, bu mabende mpe banini esali ye bien. Babekamba batiela ye bakere, bamaestro batindika ye, maestro avanda boasala ye bavideo, tout ça là epesa ye mpifo, parce que ntango moto oza reconnaissant te na mamo boya ndenge wana baosalela yo, kasi sort nango ezala ndenge wana ti. Nzela oyo bapekisaki yo kende, oboyaki koyoka, tala lelo sort. Chacun a son ex préféré, yebisanga ya yo ezalaka nani? Moni sort ya nzela bapekisaki akende. Sikoyo, nzela nanu chargeur oyo olobi oyo eye, je pense pas que Patrick Beckham afandaki hotel moko oyo bina file azalaki ou place moko place bina file azalaki. Mais comment yaki retrouver chargeur? Wana wuta eza nango mambo ya Beckham te, wana eza mambo na ngai. Déjà na rapidité napesi masa na ngai PM Patrick Mungongo Makassan depuis les États-Unis, babig salutation na ye esika azolanda ngai. Na profite, napesi masa na ngai Jonathan Lombaye. L'Américain qui partage, moto aliaka na bato, Jonathan Lombaye, napesi ye ba big salutation esika azolanda ngai. Eza bato oyo basungaka ngai na niveau ya États-Unis, bamekaki mpe kosalela ngai ba recherche wana, nayebisi bango noko bolukelela nga chargeur wana oyo abosanaki, bopesela nga ngo Lady Maître aya nango mpo tozongisela ye. Po ye naza wana, ye naza wana États-Unis, leo nalobi lisusu te. Leo nalobi te. Omoni bato bazalaka bavandi boye, aki ambassade, azwi visa touristique, oleki esala tourisme, ya change na ye makambo, ake kuna komo obeta baconcert banini. Parce que mondele azalaka véridique. Mondele bakosaki pa pamba te, mondele azalaka véridique. Mondele alandeli boye, yo yela ye makambo mosusu nde nini, yo faka oyo oteka bambisa okaukano a banini, yo nde nini oyo obeta concert a bafineli yo mbaa mwa bouton, ekomi sikoyo compliqué. Ntango yo okenda kobula eloko, nasukisi makambo ota boye. Lady Maître première États-Unis, Lady Maître deuxième États-Unis azongi, et puis père abongisi déjà terrain, ta mosusu troisième state tokokende na orchestre mobimba. Makambo oyo ye moto azoloba, ye moto azoloba, ngai moto azoloba te. Ba base nakoloba comme quoi le porte-parole ya Bina Filet, et toza kaka na système ya question réponse, hein? Nga nalobi, yo mpo olobi, nga nalobi, yo mpo olobi. Boya, boya boconfirme makambo ezolobama. Soki eza ya solo, boya, boya tosolola. Porte parole na ye nini oyo baya oloba? Aza na bango. Nga naza na porte parole certifié, ozo comprendre? Nga aza porte parole certifié déjà. So tali boye, ocomprendre monaki te jo oyo mambo aloba eza vrai. Na minti oyo boye, orchestre no epanzani, oyebi te? Orchestre nani? Oh, nazoyebisa yo, moto ozoloba na orchestre no epanzani. Napesi de merci mpaka bambote esika azolanda ngai, aza mpe moko ya baporte parole na ye, mais aza lisu na orchestre wana te. Naoka bapembe moko to obeta na section ndule, nalelaki yango mabe. Namonaki mpe porte parole ne moko Marco mopanzi sango, aza na niveau bacanada, alembi na ye copa musique, amoniki orchestre edindi chu, grande sœur na abengisi ye na Canada, ake pema na ye, azwi retraite. Makambo eza somo, makambo eza somo. Parole nini oyo aye oyo aya opesa réponse a yebisanga? So déjà orchestre ekoma niveau opanzana bongo, bamusicien mpe baolongwa. Mais ezalaka kaka ke baoyo so bakei, misusu bayaka kaka, baoya. Faut recruter baporte parole ya sika, ou soit asala baporte parole ya sika, parce que baoyo wana osala ya sika bazala na compétence ayo répondre nga te, mpo bazala na niveau na nga te, baza moke, bazala na compétence ayo répondre nga te. Mais est ce que oyeba ke Bekam alobaka, tozoyeba? Lady Maître alobaka te, wana pene eza ndenge na ye, ye abotama bongo, ye aza bongo, azalaka très simple, très doux, alobaka te, alukaka mpe makambo te. So oyo otumboli ye, omona sikoyo basoda na ye lokola babiso baraf 4 boye, tobimi, toye toyebi na guerre, mpo nga aza na barafale te, eza donc na biso so nafongoli awa na deshe na mabe. Bitumba oyo ozolukela ye, na ndimi te soki Bekam vraiment okoasime makambo bazolukela yo vraiment, mpo yo nayebeli yo na mambo te. Nango te, problème eza kaka chargeur otikaki kuna na États-Unis, obaki okende ozwa, okokoka ezwa te, yango oyo eyaki déjà. Ah, vraiment, vraiment, ah. Vraiment chargeur. Bachargeur ezotekama. Te, oyo ewuti États-Unis, oma States bani, euti kuna, chargeur abosana na yango. Makambo eza somo, nga nazo De préférence kutu etikala epa na yo, azwela yango epa na yo. Nga nayebi te, mais nandimi te ke Bina File akolanda chargeur mpenza boye, bayeli ye, bafuteli ye avion, ya mwa espace ya chargeur. Talaka chargeur emati avion. Non, ayebaki ke ntango abosani akozonga paki ekozwa, mais azangi visa, mpo alobaka aza na visa oyo eza multiple entrée, mpe eza ntango molai, to azangi laka billet. So azangi laka billet, ayepa Lady Maître akopesa laka billet ake États-Unis, to ndima ye. Te, Bina Fila patron. Place wana, en tout cas nga na koboya bina fila patron. Yo soki azangi laka billet, aye pa Lady Maître, aopeselaka billet, akende ozwa chargeur yango. Tema aza na laka billet te, ou soit aza na laka billet mais moyen ke États-Unis eza te. Yango baprofite, bayele chargeur na ye, chargeur na ye yango oyo. Soki oyo koremettre ye te, opesi nga na garde comme ça, nga na opesa contact na ngai, ou soit aye na siège na biso ya répétition, ayo récupérer chargeur na ye. Moi je préfère, hein, opesi contact, baya kozwa yango epa na yo. Lokola eye epa na yo, de préférence yo kaka nde osala nini, oremettre nini. C'est bon, na suka émission na opesa contact na ngai. Ntango na opesa contact na ngai comme ça, bacontacte nga, baya kozwa chargeur na bango. Et retour ya Patrick Beckham et programme ya répétition, est-ce que c'est déjà bapesi programme ya déjà ya kobanda barépétition ou comment to boza nanu na? Moni, biso toza na orchestre mo eza tellement structuré. Bato ebele bayaka, basalaka bamakelele, basalaka bachantage. Ntango mosusu baorchestre na bango evandisa bastructure te. Biso toza na orchestre oyo eza na structuré. Toza na CG oyo aa na motu koleka ba CG ebele basalaka makelele. CG na biso moto ya mayele, CG na biso boye, CG na biso Serge Ngumba l'impérator, apesi ye bambote esika olanda ngai. Déjà nde Lady Maître, soki aza libanda, CG moto avandisaka makambo tu. Kaka na absence ya Lady Maître, tobanda orépété, torépétaka coulisse. Tellement coulisse na biso ezalaka chaque lundi na palais. Nde mpe Lady Maître azongi boye, chaque lundi répétition coulisse na palais wana. Bafanatique bayaka te, on ezalaka bureau orchestre. Yo oyebi makambo wana ekendaka. Et chaque mercredi nde torépétaka na espace Le Panier na Limete, 8e rue industrielle. Toza wana, tokangami na église ya papa na biso prophète Mutombo. Bavacancier tour bautaka poto, boyaka bavacance na Kine, boyaka barépétition ya Patrick Beckham Lady Maître. Bandeko tu oyo tozalaka na Kisasa, tokutanaka biso tu na espace Le Panier, parce que na Limete répétition ezalaka susu te. Makambo oyo eza grave, mais bina fila ando répété na Limete. Babengana ye, oyebi te, babengana ye. Place ando répété wana, rentabilité malongo eza te, bato baoya te, lara ekota te. Ya otala sikoyo baplein oyo biso osalisaka Le Panier, suka na rentabilité. Bazala so babeti calcul na ntango boye, bango baoloba: mais Lady Maître, yo oza mystique. Donc na Limete mobimba, kobanda na soki 18e rue ti kuna na première rue na suka, répétition etikalaka moko ya Patrick Beckham Lady Maître. Moto arépétaka Limete te, biso nde okanga Limete. Et puis bandeko tu ya poto bayebi, bafrère na nga, le roi Dieudonné Spawn, papa Chic, le professeur des élèves Makitosh Spawn, papa Chic Dieudonné le Parisien silencieux, alandaka biso en direct boye na chaîne, na page Facebook na biso. Et puis bandeko mpe bazalaka libanda mboka, soki bolanda biso en direct, bobetaka Patrick Beckham l'œil na Facebook. Biso orepetaka en direct. Masa na ngai Jogo epalanda biso en direct. Masa na ngai Jogo Kapi, napesi ye bambote mpe esika azolanda ngai. Donc Limete momba répète, répète ezalaka te à part biso. Todécouvrir eloko oyo, Fabrice Ngoma depuis États-Unis, likolo bakoma kobenga o Vivendi. Ko tokende kodécouvrir, kota odécouvrir na baartiste nyonso to bauti kozala na États-Unis, na baoyo baza kuna, na baoyo baye déjà. Kota toluka toyeba misusu bakoma okende na bavisa nini, mpo tokoma osuspecte makambo yango mpe comme mystique, eh, toyeba mpena bavisa bakoma okendele eza visa ya nini. Eza grave, eh? Lelo tokoma omona makambo ezobendana bendana awa, Fally kote oyo boye, nani oyo boye, likolo ya ba koluka kaka kodécouvrir makambo, eh? Na bapreuve lelo. Bon, nakoloba par rapport ya makambo ndenge ezokendele na bana nyonso to bina file abimisi, pardon, Fabregas abimisi, voilà. Par rapport ya évolution na kotalela makambo, bana babimi na libumu moko me baza na boyokani te, mpe bino mpe boza d'accord na yango, bondimi botumba na bino zamba, me bozobosana peut-être différence eza makambo ya miziki. Me na kibomoto boye, le mosusu oyoka okutanaka na mwa bwati boye, ameli na bango mwa eloko na bango, babeti mwa lisolo, me le mosusu ekopesa bino mpe aire moko mwa genre. Etant que bato, bana babimi na libumu moko, baza na boyokani te. Nga apparemment esala nga nanu mpasi, esala nga vraiment mpasi etant que mutu, mais eza musique, eza musique. Mais to comprendre que Bina File apesaki nzela na libumu ya Fabrigaz, afongoli nzela mutu nyonso tu oyo akei, oyo akei, oyo akei, oyo akei. C'est tout à fait normal. Patrick Beckham alobaka na ye trop te, mpo nazoloba boye mpo nayebi ye, eh? Nazoloba boye mpo nayebi ye wana vraiment mutu na nga alobaka na ye trop te. Donc so bofai na ye boye, le mosusu mwa maloba mibale misato, omona depa fana ye ne calme, aotalaka bino, ayokaka bino. Mais ce que faso bokomi olobisa Patrick Beckham, en tout cas ekomi somo. Faso bokomi olobisa Beckham, na nga moko to ye moko so nafandi natali, nayebi te. Album ezoya, totala ndenge ekopesa makambo. Album ezoya, mais namonaki déjà nde bolansaki déjà clip moko, hein? Ouais, tolansaki chanson promotionnelle album na biso, komona yango Ex Préféré. Kande na ota olobi, eza nzembo eleki na baalbum na succès. Donc nzembo wana challenge na TikTok, lokwa likambo mosusu, bamare bazolela. Eza mpe na bato mosusu baolinga kosala bavideo te. Oh, ngai so nasali video, bato baye kocomprendre ke ah, ex préféré na ngai ezalaki ngani, mare na pala kofashe. Eza lokola masa na ngai champion gauche na Canada, nkaka na benzo, champion gauche droite, afingaka afuka te. Non, ça challenge nde nini, mare onyonga ti natanga kombo ya ex préféré, compliqué baaffaire na biso te. Eza na parti moledi, maître alobi sekele ya motema, nakoyebisa moto te, onoki libala ekufa, nakobomba na motema etikala sekele. Ngai fie yo yemba ata place wana, salela yango mwa video, tosala banini, yo sala video no kaka kote wana, mpo lady maître nzembo wana akati yango na deux parties. Eza na kote ayembeli bacélibataire, eza na kote ayembeli bamarie. Donc bamarie mpe baza na facilité ya kosala video na ye, edérange nango mpe libala te. Eza na place oyo le ya protege mpe bamarie, eza mpe na place oyo le atiki mpe bato ya mitu pasi, bato mpe ta mosusu banyokwamaka na bolingo, abi ah, malgré tipo anyokolanga, mais azaka ex préféré na ngai, mpo babolamu eleki mo ebele. Malgré momio anyokolanga, mais azaka ex préféré na nga, mpo babolamu eleki ebele. Nde lelo na mwa oyoka chief na biso, chef Lasei, chef d'orchestre na biso, napesi ye bambote esika olanda nga. Ye ayebisaka nga ke ex préféré na ye ezalaka ya mai. Chief Lasei, tovandi na pale boye, tokopena se ah, chef, boyo sikoyo ex préféré no ezalaka nani? Asi nga ex préféré na nga ezalaka ya mai. Nga ah, ya mai, ya mai oyo wapi? Ya Bina File? Te, ye te. Ah, nga nayeba ya mai mo boye, masa na nga moto banda babeta ne bale, tobanda babenge ya mai. Sikoyo naoka nani, chef d'orchestre biso azolobo ex préféré na ngai ya mai. Ngai oh, ngai nayebi ya mai ya mobali. So ya mai oyo wapi? Ozo o te, nga ex préféré na nga kaka ya mai oyo oyeba ye te. Ngai bi ah, ok. Atuni nga mpe, yo mpe ex préféré no ezala na? Ngai bi te, nga azala na ex préféré te. Donc ex préféré ebimaki déjà, bato basavoure yango mpena, donc pas comme possible. Et après sikoyo bomona sikoyo baalbum na bino mobimba ezoya obima. Lady maître opesa bino sikoyo album na bino, bosavoure yango. Donc le 22 septembre, eza vendredi ya semaine prochaine, vendredi ya semaine prochaine, le 22 septembre, Histoire disponible na baplateforme nyonso ya téléchargement. Biso obanda liboso na chaîne YouTube na biso, mpo biso obimisaka kaka na 18 heures pile. Bato bamama lobo eza heure oyo lady maître asimbela bakisi, tout ça là. Biso moko toyebi le pourquoi. Eza communication oyo tosalaka na bamélomane ya la bonne musique. Et puis toyebi ke bato deja ntongo babimaka na ntongo, bake babulo ti bazongaka ba heure wana nde bazalaka mwa pose, moto akozwa mwa tshombo na ye, bando olandela net banini yango. Moni tobimisa yango na 18 heures pile. Donc le 22 septembre na 18 heures pile, tokei nano na chaîne YouTube na biso, tobeti Patrick Beckham TV, tokokuta déjà album Histoire mobimba disponible. Après tokokota sikoyo na baplateforme ya batéléchargement mosusu. Voilà. Patrick Beckham, bato baosa vraiment banzembo na yo oyo bango bazoyoka, bazoyoka, bazosepela. Ngai naa na kado moko na ngai fo napesa yo. Nayebi déjà ke ndenge ozongi déjà na kini boye, na koluka yo fo napesa yo kado. Osalanga plaisir moko na s'attendaki te ke nakoyoka chanson wana na epai na yo. Nayebaki kaka nyonso album mobimba banda ebandeli ti suka, olelaka eloko moko oyo daa tomesana nango. Olelaka eloko moko, mais olamusi nga lisusu, obeti nga ngonga ya 5 heures, hein? Réveil ya mama, ah! En tout cas, félicitations. Na vraiment na cadeau na opesa yo, po napesa déjà mama cadeau à travers déjà nzembo wana. Mama azwa lisusu cadeau mosusu, betika lisusu ya yo. E tokomi okóma déjà vers fin ya émission na biso. Mot de la fin na yo? Déjà, mot de la fin na ngai ezalaka kaka ke bamélomane tout ya la bonne musique bozela album na bino Histoire le 22 septembre na 18 heures pile. Lady Maître alancele bino banzembo nyonso album Histoire. Baoyo eza baaudio, bokozwa yango nano bongo. Baoyo mpe eza déjà clip, bokozwa yango bongo, mpo autaki kosala mpe baclip na niveau ya États-Unis. Et après wana, sikoyo tobandi bapromotion wana. Sikoyo bomona tofongoli nzela baconcert, mpo bato batunaki ngai ne nini Lady Maître azolivre baconcert te. Ezalaki système oyo tosalaki, ezalaki mécanisme oyo tobulaki. Soki tobandi kokende plus mingi na baconcert, tokobanda odévoile mpe album na biso, po oyebi kaka elenga koyemba ntango oyaka akobimisa mpe bor moko ya Histoire, voilà. Et puis ezalaki façon ekobanda mpe kodéconcentre biso. Peut-être tolingaki tozala plus mingi concentré, focalisé na album na biso Histoire. Le azwi temps kosalela bino mosala malamu. Après awa sikoyo omona bacontre koya, bamambo ebele, tofongoli mpe banzela na biso ya baconcert. Donc le 22 septembre, bamélomane tout ya la bonne musique boretenir date wana, le 22 septembre na 18 heures pile, album na bino Histoire déjà disponible. Et quant à moi, nakopesa baremerciement na ngai na bato basungaka nga lokola le boss Tarmac, le banquier, l'ennemi de la pauvreté. Lui, il est beau, il a l'argent et puis il est intelligent. Le boss Tarmac, le banquier, millionnaire, Fondation Kitambo Moko, toujours en avant. Big salutation na yo. Et puis, napesi bambote na honorable Patika Foot. AFDC Chango Mabata, donc motema ya Bahati Lukwebo na niveau ya Chango. Honorable Patika Foot, Mpepa Sika. Na nsima na ye namonaka lisu na ye Telo Star, tonton Pizza Babebe, moto aliaka na mokonzi esika moko. Après namoni adef na ye, mama ni mama Lisan Falanka. Et puis napesi bambote na directeur Alain Kabila, ye mpe azalaka na bango. Et puis napesi bambote lisusu na héros Habib, la beauté de la presse, beau, toujours beau, toujours beau, élégant. Et puis napesi bambote na ngai na tonton Malaika Kaboya, JMC, toujours ye boulot palais, Chancel Mbemba ya biso awa ya Kisasa. Ye mpe nazalaka boulot palais, Malaika Kaboya, GMC, toujours boulot nde boulot. Napesi bambote na mutu na nga moko na niveau ya Lwanda, Tupac Milolo de la Gendre, garçon canadien. Nayebi kala mingi ta déjà canadien, Tupac Milolo de la Gendre. Napesi bambote na président planétaire Patou Jingal, imbattable. Merci na mambo osala mpona biso. Tozomona babâche ezomata, babanderole ezomata, bafiche ezosalama, ezosala biso bien mpona album na biso Histoire. Merci na boulot ozosala, yo na CG Hercule Sebule Poiti. Et puis napesi bambote na Peggy Muna, un bon tonton de la ville depuis Luanda. Merci na boulot bosala biso kitoko. Nabosani mpe te masa na nga Barik Tukulu Kiangani, moto oyo azosoutenir candidature ya honorable Pati Kafuti. Barik Tukulu Kiangani, bambote na yo esika ozolanda ngai. Et puis napesi bambote na Fani Ngalu, mama ni mama, la patronne Fani Ngalu, moto asalaka eraf kato azala soin boye. Mare, bambote na yo esika ozwami, esika okolanda ngai. Napesi mpe bambote na Mike Visor depuis Lwanda, lisu likolo ya lisu, mokonzi ya congolaise, esika tozwaka baaccessoire na biso ya batelefone et puis esika topera bacombo. Et puis na remercier bino mpe na accueil kitoko, et puis na boyamba oyo boyambi ngai, esali ngai plaisir ya trop. Nayebi te soki nakobosanaka bino. Nayebi ya tokozonga lisusu mpo tobeta masolo mosusu après réalisation ya Histoire. Biso oza bato toya kopesa ba une semaine na ba 2 semaines te, mais soki album ebimi, yo moko okomprendre kaka ndenge terrain ekokoma. Ok, merci beaucoup na batutu, hein? Ouais, bato bakozala na besoin ya contact na ngai, et puis bato baza na besoin ya chargeur mpo barécupérer chargeur ya motu na bango, numéro na ngai ezali +243 89 670 61 61, +243 89 670 61 deux fois. Les propos tenus, ça n'engage que son auteur. Ngande Raf 4 Tulunga Ngam na lobby. Bato baza na besoin ba information concernant album na biso histoire, bo contacter ngai numéro wana, wana eza WhatsApp na ngai, Facebook na ngai Raf 4 Tulunga, page officielle na ngai Raf 4 Tulunga officiel, TikTok na ngai Raf 4 Tulunga. Merci na bandeko tout bolanda biso. Ok, merci beaucoup à tout le monde, hein, ba fidèle ya Koba Plus partout dans le monde, hein, na raisonné mon ami d'enfance Lucas depuis Luanda, tasimbi palanka mobimba na communication ya kolobela kutu eza te. Merci beaucoup.